mon enfant de starter, tout le monde m'a mis étoilité, le Cameroun ils ont dit ba murmure et les cas étaient trop. Mais les on a quatre AL production to kolobelango to kobete la masolongo bangonde basala qui groupe il y a les étoiles d'Afrique, bangonde basala bango bemé, bazar na biso avec le temps bokoye ba ko décortiquer ba ko passo la poké avec spécial 5 vitesses 9 vitesses et alegria azantoko derrière la caméra, masolongo kitoko, boa tarde afandi. Ya boa tarde. Santé. Santé vraiment normale. Ce moment le dans l'émission na yo c'est que santé vraiment ça va. Oui. D'accord, afin d'aller mon côté, na mon pénalande quoi moi si mon pandi nanga ya boa tarde. C'est une bonne tarde. Comment nani? Ah, Beja Star. Ah, Beja Star. Ok. Yo makasi na Makasi. D'accord, Beja za mon côté, azaki pas accompagner. Boa tarde. Ya boa tarde. Comment nani? Priscille Ngoy. Priscille Ngoy. Ndoya maman. Oui. Priscille Ngoy, maman Dorcas Ngoy, c'est que vous allez bambo tebele babina ya bindo ina na plateau, c'est que makamango ils a tellement bien. Afin de stars. Babi l'olène de l'équiomik. Ezakani. Oui, évolution na vie. Batu ba botsa ngoma ba étape belé quoi. Afin de yo yebi, garçon mo simple. Po yangana yo batu ba yeba yango ke ya palin. Ya palin vraiment kini kabinda ti balwanda. Oyebi ke na za orgueil na ba donc na respecter mututu. C'est ça vraiment. Ok, afin de stars, il y a parlé, il y a ton oui, non, vous n'avez pas me se rappeler mon anniversaire na yo. Ouais, anniversaire là yo, ben nayebi. Voilà, il y a parlé, mais dans la carte boulot, tu obéis dans salon tellement bien. Afin de stars, dans les étoiles d'Afrique. Obimi boeti to moni afin de zaki mukem puis tout le monde afin de lunda, afin de partout, afin de poto, afin de Kinshasa, afin de partout. Mais apparition afin de bandaki ne pas afin de comme na carte les étoiles d'Afrique. Ah, merci beaucoup. Ngai na mboko na 2015. Na komi na 2015. Nas artistes ezara vraiment na makila. Tant on a commis nazwaki moi 3 mois na mboka na yokuta na Pirve na ngai Serge Bwana solution. Ayebisinga ke mama toi na mboka oyo. Dans jour ba yebisa nga na sentir suko makila na nga et vibrer quoi. Na luka mama étoile na kokuta na ye bon amanda travailler awa isiko toza na groupe moko boye. Oye bakaka après quelque temps ba mes attentes c'est kotaki na groupe wana et sengaki mama étoile avanda Nieza kombote. bon groupe ya pasteur Carlos oui tozwaki moi temps to travaillaki et sali ke mama ba mes attentes ça vandi na ndako bon tant avai na ndako loko za artiste batu bazwaki taba conseiller Serge Bwana solution a ebisi ke non maman étoile faut ça la groupe to vanda na mesa wana jour ango ah ezaka le 30 novembre oui to vandi to solo li moi mukie faut to vanda ngai mutu nazwa idée na bi mère to somba kai makambo to loba faut kota na kai pour na tanga moi mukie quoi moi kai ndenge ezala kaka ah to bandi moi lisolo et comme nini ah groupe to ça nini to pesa kombo ah kombo nini mère apesa kombo mo boye et simbate Serge Bwana muta pesa kombo ya groupe on lobeta histoire vrai hein non on lobate mais non loba Serge Bwana tanga pesi kombo les étoiles ah les étoiles ngai na bakisi Afrique les étoiles d'Afrique wana ngam na bakisa Afrique wana ya zoeka kombo mère a posé et salisi ko kana minute wana les solo pour Junior Timba zalaka aza cofondateur à groupe ah si quoi comme magamba ba poste mère toi là nga na ko magambo te Serge Bwana yo sala baba solo tout nga na bi ah place yo faut na sala démontrer ba capacité tous en na si l'adorer na bi DJ masa est-ce que oko ke somba kaye musu voilà premier jour ya réunion na tindi DJ a somba kaye pour nazwa temps to solo la ngamba mo na soulever point na bit bon nde to tambola na masa alingaka mingi après sa répétition voilà donc ngam na bandai ko nommer jour wana oui donc tant moyen ngapé na proposer ah DJ yo nde zala kaka masa ndimi atenga ina sabu ina za chef à répétition ngai malamoko chef ya groupe on comprend donc on a déjà na niveau l'écolo ezaki maman étoile afande après directeur na biso Serge Bwana donc pour na kata ote koloba clair que yonde binonde bo créer groupe ya étoile oui
naza cofondateur mais fondateur azara moko eza Mama Étoile. Mais lelo yo afin de tomoni groupe yango groupe Étoile même pas 3 ans même pas 5 ans même pas 6 ans groupe esi panzani tolandi bawenge mosusu bake balobi ke biso tosala groupe ala po ezala mais topandi yango bon topandi yango te mais tobengani kopanda c'est trop dire tobengani afin de tobengani Mama Étoile po bango nde bakuta biso na groupe na biso okoloba nini par rapport à logique wana. Bon nanga bandeko nanga basi o bapembe nanga na respectera bango po bango pe ba respectera ngai na maison mère oyebi ke presque orchestre mon baba otu okende mais balobi te maison mère epanzani ba musicien nde bakei alors na les étoiles Mama Étoile akufi nanu te buzoba te donc Mama Étoile akufi te groupe epanzana ndeni ata bino bandeko na biso oyo babengani bino o babengana kolo ndako to kolo lopango ezaki clique moko boye basalaki babi bon tokokende mais toza na impact te réseaux sociaux loko eza partout soto yena sujet moko ebalani esala pe bato balanda biso donc babengana bakolo ndako ata yo moko nde tovandaka pena na yo nde tozalaka na Mama Dorcas nga sikoyo afande na ye pena na palais na bino nabengani yo na Mama Dorcas voilà Mama Claudine sikoyo oza mama bota fande na pisi bino te Mama TV babi bakolbi bagloire ya bino boza ya famille spécial sangi ya bino me loko afande lelo toza na fande shosho mais topemise mwa moke po tozoba ndeko mosusu beja ndenge toyeba role no ezalaka nini na kati ya Bon, merci pour la parole. Ngai vraiment rôle na partout. Pour na moi na jeune fille, nous sommes bangana jouer ta que nas artistes dans salle. OK. Tout le monde rose a rondé na ba rôle momi ya ba show ezalaka nini eza nature non parce que netinga na ba espérance sangi so le caméra na ko pena o lobati. Mais o loko eza musala ya on lobo ozaka mina mama ba show ezalaka nini eza comportement no ya ndako nde o memaka na télévision. Non, ils ont comme makila. Au monde d'art, il faut tant que tu as rôle, au carrefour, au luka, au carnet rôle. On comprend, c'est pas peso belge, nous avons faut ça la beau. Donc, on a la salle, on peut en réalité. Pour tout le monde, est là, c'est pas nanga. Ah, ils ont bon, ils ont qui n'a bon, tu n'as pas non, ils ont un rôle. C'est cinq qui n'a pas la show, n'a pas la show. Pour bisous dans les étoiles, ils show, hein. Donc ils ont show amour peut travail. Pour bisous to loba mingi, te to bagi to loba te mais to loba. Show kaka. Donc ce babi belge ça la show non ça show. Ce babi ça mali non ça malili. Ils ont bon. Ah. OK, voilà, belge au to loba to suka bongo te to ke ne pas ndoya mama Priscilla Ngoi. Babi Priscilla Ngoi. Priscilla. Tu n'as pas répondu à Priscilla. Oui. Priscilla, namoni na théâtre il y a double choc malgré tout bimi non c'est ça derrière la caméra. Mais modèle au salé rôle wana incarné ngom naza un peu épaté. Nene ba makas nous za wapi. Makas na so eza wapi. Naza artiste, eza do makile do tambwa na nzoto. Et puis ça mel mutu nyoso tuté. Na prince ndé naza abuna nga bilonga ba malamu. Mutu nyoso ta mona nga ko tsanga na ilonga ba mabete. Donc rôle nyoso ba pesa nga. So pesa nga bébé na zonga kata libumu yebeka na koma. Na kota vana kata libumu. Saka naza pembeni ya Mama Étoile bonga mwana na esaka bonga naza étoile ya keso ya za tenga nde munongenga tola travail babi mutu fo esala biso tojuaka soko oyeva na les étoiles oza desi to osepela oza vraiment ya kosepela oki obeti solobi te bana les étoiles batravaillaka biso nde ezalaka travail kolobele kolobelebelebele olobelanga te eza makambo mosala Les étoiles d'Afrique. OK. Voilà. Vraiment travail chaud amour. Au monde naza bango. Eza pena bolingo. Bolingo donc Mireille Gloria de Paris a yebi makambo oyo tina oloba yango la patrona. Vraiment talaka yo. Batu ba loba trop mais yo kaka. OK, voilà, tu continuer toujours habiter au betelo masola fan de mingi ndeto beno likamo etali lisole ya double choc. Babi que artiste congolais ouais voilà artiste congolais la carte angola bolingo ezate collaboration ezate mais ma grande surprise na monique maman vie ya baye buibu ya ye epelaye boza en collaboration ezaka po bon masquer biso ke boza bolingo comment ah non bango nyonso tozaka na bango vraiment à l'aise maman vie ya maman na ngai maman epela maman na ngai buibu maman na ngai donc maman na Gabriel passe la carte pièce wana Gabriel aza na kati ya pièce.
donc bango nyonso miraye saza na kati ya pièce et wana ba maman na biso basi l'adoré donc baza vraiment ebele ba participation ya maman Ememba yiki ya Nanette Movoto aza na kati ya pièce wana ba masa na biso ba RK donc toza pena en collaboration après nde to tournaka wana to bengana na ba groupe nyonso ba jeune o moni na kati nde batu ba Holanda ba uti na groupe via baza na groupe ya président na ngama tembele baza ba président Bouba partout toza pena en collaboration. OK, pourquoi à titre ya double choc? Bon place makambunde bandi yango wana tozui moi 6 mois tozaki vraiment na ligne te quoi na to vandaki biso eza groupe batamayele bato batangi moi classe to ko sala ba image te osali kaka po sepelisa bato non to vandaki totali oh tozwa choc nini to banda mouvement oyo tozwa pe ba choc pour na banda mouvement na mboko eza passé biso te ka disque na ba jeune fille oyo mo to continue marcher pe no laxi mutu disque yango atali atuni oh bo sundi atazate ye mo mona sundi atazate matuni yo eza ba choc to ye par rapport ke ndenge batu babungi na bango pe nzela bake eza pe choc maman nyonso abokola bana basepelaka un jour mwana azwa atangi asilisi akomi na ba moyen abali ake mais mwana soka akei mayele eza te mutu esali te eza choc tomona il faut mettre double choc c'est ça. OK, voilà double choc Jeff Ngoma mokonzi ya cinéma babi balancer biso image wana na permission à l'église Zantoko. Nous revenons sur le plateau dans quelques instants. Bon, on a image de les étoiles d'Afrique Moussala toujours bobino bobouti kolanda ndako na bino extrait à théâtre ezobima pour bientôt Gabriel via production na bango nyonso na kati ya Angola babi double choc ne ma solo afin de double choc bientôt ezobima mais tozomona toujours makama babi que théâtre efutaka lisusu te mais bino bozo tourner. Est-ce que eza ndenge nini ba producteur ba résoudre masolo na bino comment? Non, vraiment ba producteur na ebité pour nga bandi na nga théâtre ka mingi te dans les étoiles d'Afrique na kuta ba producteur te. Pour na ko ignorer ça ba effort na bino moko. Donc on dit to sala boye za biso moko. Donc ils a ba effort au maman étoile à sali à bengi quelque part et beja zui mwandambo principe azui moya mukie ndenge zalaka pour te tourner. Donc non na mona producteur te. Yeah. Voilà, merci beaucoup afin de rôle non na kati ya double choc to moni mama makasi mingi eza pona double choc oyebi si to sali double choc o mokili mobimba monde entier o bayebinga na sima ya mama étoile bayebi ke motema na ngai ekoma blessé nazwa ba choc moi trop quoi donc na histoire oyo nazalaki leki ya RK ande Rolandi wana leka RK donc na bande ko jouer intérim pour na ça moi kimia na kati ndako pour ngai na vie na nga na tsaka toujours kimia oui donc mais na jouer rôle ya makasi batutu o ba Rolanda histoire mobimba ba comprendre biso to te kala discuter ba film na biso le kala toujours na net alors ce qui leki na site nyonso ekeleka batu monde entier ba ko monango. Voilà, afin de toujours bêter toujours sur la fin de bazo juger trop. Oza trop ba maman. Trop ba maman na bi ko zara moi na maman Claudine mais na ndenge ya théâtre olingi mi ba maman. Il y a certains rimes moto les cas que non afin de so ba kaboni na baninga na mususu ezaki pour afin de beta kana maman étoile. Ah. Marambo vraiment, Marambo est-ce que bana les étoiles ba oyo kango? Buzoba te. Bomeleka moto. Omoni personnalité ya moto basomba ngoti. Ba maman étoile wana ba traça déjà omoni vie na ye. So moto to atalaka ye na bato bakabelaka ye. So atali ya monaka ye sérieux. Mako ko bimiselo ko moko ya bongo. Les archifaux batutu bayoki oyebi ozo déstabiliser vie ya moto. Azana bana na ye. Tout ala maka mususu oyebi mokili oyo spécial nde yo zabo po muta baby sa vie na yo. Aotala bolamu na yote, aotala ba bien na yote, a baby sango na facilité. En plus wapi na réseaux sociaux, na internet, par-ci par-là. Puis au beta na mama étoile so bokete ka ba disque to la baté oyo ya bana ngai mbo na otindela bango mais oyo tikala afande yo zwa futa parler afande zo somba ketch baninga msetika bavandaki ba otala ka boka pona beauté so pona nini bona ebité. Te bande kwa na beta c'était trop pour bande kwa baso. Parce qu'afande ti aller à mbongo, bango bazala na bango kaka.
nga pena naliaka na ngaka mbongo non naliaka mbongo te eza nini eza mour oyo napesa na mosala oyo pe nazaka na bamama wana bien oyebi ntango naya na groupe oyo docteur tobanda groupe oyo ngai mika afande Mikael oyo bato tu bayebi mwana boboto na respecta mama étoile na respecta bamama nyonso lokwa mwana bana bango babota bapesanga bolingo moko boye oyo kondima te donc baza pena bamama oyo ya ngai na respectaka bango yango moni ke soki mpe nalia eza mabe teka mwana malamu aliaka olia nini kasi mbongo ngo voilà tozo continuer maso soki alia nde mbongo kasoki aliaki nini te voilà mais ndeni ka yo mutu moko bakoselako makambo ye surtout te nauti oleka babenga espèce asengi yaka yo ozala songisongi mutu no afande akoma obeta na Gabriel ngabi oh voilà na Gabriel te sika naluka afande donc elo mpena alukeli afande ndenge ya kisongiso ndenge ya théâtre na ndenge ya makambo nyonso afande yebisa biso relation na Gabriel ya ndeni makambo tosolango na Mireille Gloria makambo vraiment Gabriel Bolembo aza ser na ngai ser na nga bon nga nayebaka Gabriel te ezalaka na filme moko ya mama prophétesse oyo ya biso totourna place namonaka totournaka na ye naka na photo na ye moko nakangaka na ye nazwa yango natiaka yango na profil na nga na ntan wana photo wana epesaka paniki na mboka donc bato te bon Gabriel aza mutu moko boye bato bamonaki na mosika bato bashishaki na mosika nga navandaka na Gabriel nayebi ye aza mwasi moko boye oyo bomonaka asalaka na théâtre aincarnaka rôle ase respectaka makasi alors lisolongo ntango ebimi parce que nazalaka na ye trop mokili elobaka yo yebi soki balobi mpona mama étoile bongo mpona Gabriel donc aza mama na nga na respectaka ye makasi monde entier boyebaka Gabriel aza pena mama oyo nazalaka na ye trop natambolaka na ye makambo tu ndenge ezalaka donc rimer eza esolo te ah Gabriel asololaka mpe napesaka ye mongo sola mpe na mutu na ngai sola na ye ti bongo sikoyo akomi su ok voilà barimer eza nango barimer tozo continuer toujours abi tobeta mopanza beja mpo totuna babi beja babi mutu nyonso tu na parcours na ye azalaka na badifficulté lelo oyo mpe bato baoleka tala beja wana asala théâtre badifficulté nini omoni na kati ya parcours na yo bon na parcours nanga vraiment namoni difficulté te po donc kozala pembeni ya mama étoile mama na donc nde tozala pembeni na ye na se sentaka l'aise donc namonaka ni mabe ni pasi donc esalanga bien makasi badifficulté te me basouvenir eloko mo mpena okovanda bobi te eloko nazwa yango mpenza na nzela ya théâtre ekoki ozala nini eza ebele bon so na bina ndotanga tokotondisa pene espace donc eza ebele bave na nga bayala yo makobo na kati ya wambo beja tambolaka nateka diske nga nakenda ti bawambo babiye lubangu bengela olunda toza nakenda oteka diske te naketeka diske mutu atalanga sepela na nga beja yayo yango beja yayo yango nazwa mingi na théâtre otanga eza te bao bazwa te seke bayebi bino te mpo nga beja na kati ya les étoiles d'Afrique mutu ayebi nga beja bayebi de partout na niataka mpo na masolo na nga ya artiste nazwaka donc nazwaka mpenza nazwaka voilà babi reconnaissance nde yango nde etonga mboka toki na mama ngoi oza mutu osali baparcours na yo Priscilla oza mpe mutu ta mosu okoka okutana badifficulté nde okutana ye nango avant ozala Priscilla oza lelo na nzela théâtre ya merci mingi mpona parole so tobi toloba badifficulté na difficulté moko te kozala pembeni ya mama na ngai lelo naotambola na nzela partout pensile ya ngoi partout baolela te tosepela na mona tosepela na fille wana eza mpona mama na nsima mama nakuta na bato nakoya kokuta na bango te na joue na bato pa meme na lwanda oyo moto ajoue na bato nga ngoi na joue na bango azala te donc nazala na esengo wana nayebi ke naolona kobuka na nga na otanda mili mutu nyonso osepela lelo te lobi te partout so naotambola même so nakoti wapi natambola mama na nga Priscilla yaka
on est dans un possession na ke bete pe vie na nga boy boy donc na congolais wana na ebike na côté la ba vie na nga partout kiama o libérer nga to na ke na nga héritier iseng a libérer nga dans ba vie na nga na ba sœur na nga ba pesa nga même na sœur na nga pire sœur na nga dans Laetitia précède de Mbandaka na Belgique allez la petite fort eh ya na nga koto zana lelo pe fort dans la musique ba to la principe lango bon maman on a payé nabi ke nzamba ba perception mukolo chaque temps ozana ye ya malampe ezoya nabi ke ya maboto zaki nango pembeni ezali sute nzambe sikwa komo sa temps na biso film on to bandi on to komisi masolo boy to landisa siko ba ba za posa principe lango bazela baza sepela bientôt ah biso masolo umela te fait du moins à Hollande biso. OK voilà ba Priscilla Ngoyi moi question sur moi Priscilla Ngoyi tant au salle à théâtre aux arabes là ndako banda ko sa théâtre to bien chose au sa théâtre nani penza pesa au posa na au sa théâtre eh ngaye mama shala mama na vana fana na parler na fana vana ndako na sepela baninga ndi basala théâtre ah na vana posa na sa théâtre banda na Congo mais na mona na zona nga batana ti na nga Luanda na zona nga batana ti na luka na bambo na nga mais ton fandi no ki sango ke mama moko boy sœur moko boy o bat balela fa akoti na ngata mboko e no bi to na ngata mboko na lele fa wala mama na nga so ba suka mi bale étoile ndem tapesa po so sa théâtre eh makasi ye vraiment ça il m'a plein ba suka mi bale ba na sima nga so bazaki te ngande mna ngena za mo suka na ye. OK voilà avec l'état tous qui est to ko mara la suka mais na suka te ndenge ya legia za ntoko to lobela masolango afin de star afin de donc après ça to ba projet na yo malgré tout ba projet ba loba ngote ba big star azara na vie privée te ba projet non pour la mikolo ezo ezande ba projet na ngai vraiment mingi ezaka ba film mingi ezaka ba film na tourner modèle pour ba film na banda ko makala ti to banda kutana na kabinda na vandi na mesa na bankada na okoma na ndo commander ba film siko na kati ya groupe na kati ya groupe donc toze délai ba ko pesa ngai pe ka te sala boye donc na yebi ke tamo ko ekoka o ba ko accorder ngai na sa ba film na ngai yango nde na lukaka o nyeso tikali e yaka nango na poto pena o moi ba poto na la bande ko na poto mais na yebi code ya poto te pa bande ko wana mais lelo na ko mo zwa code partout tina ba Australie ba nga le ka ko zwa ta mo san oyo donc c'est que magamba ba projet tout nzambe ye mo mutayebi ngana osalaka musala nanga pona sepelisa bino bato botala biso partout dans le monde nde bolanda biso wana Yolande Ntela nationalité hollandaise place aux arts vraiment ba gros bisous bolanda kaka bo soutenir ka musala o ndenge ezali. Voilà, tout ça comme na soukate afin de vous arriver na parcours ya mamula 2 ans na kati ya groupe Les Étoiles d'Afrique. Souvenir nini ya malamu o yozo garder pour la maman étoile pe pour na groupe na yo. Ah 2 ans, non, ça 2 ans. Ouais. 2 ans parce que toi il y en a ah oui. 2 ans déjà yango yo ba souvenir eleke belé ba ko tanga ngote trop de souvenirs. Kokuta na maman étoile ba porte nyonso ifungwa maki. Après si ba souvenir na ngai so na lobiango boye eza mabe mais so landi ba émission ba tu ba sali o comprendre que na ba souvenir belé so ba tu ba tiki groupe po nanga c'est que ba souvenir eza. Donc il est aussi confirmé biso que ba rimer on est solo ba tiki po na yo pour la bizelio mabe o non o monika ndenge bo travailler na alegria so lelo to moni yo otiki oke mopanzi c'est que ye akomo bénéficier plus alors batu baluka l'égalité alors tant tout na banda kuna biso nzamba sala mutu na nde na ye donc ils ont yo kozwa lelo ngape na ozwa lobi ko batu balingi lobité so bamoni ngala balika lelo kaka donc so bamoni ngala téléphone na bien mutu wana omona ka ekoma pe aye so bamoni ngai afande osola bien tina ba Facebook na ba makambo dele omona oza pena na mimo me ba komelie ba n'importe quoi ezarate donc na ndimi na ngani so bango balobaki
Voilà, Monica Benz, babi afin de mutuno yo masolongo ezatel, babi afin de Monica Benz. Afin de yo. Na komuna nga kutu ezaka na so betika afin de star. Donc Michael kutu betaka afin de star au monde na bimi on a tindata demande to dialoguer na ebandeni na oleka mupanzi na zo moi système. Voilà, tozo continuer masolongo afin de nga mona yebi yo, mais so na tunité pona batu mususu ba mona ke na tunité poni biso tela afin de misu. C'est ça 5 jours à bon pour Anini. La bombe papier afin de marier, afin de divorcer, afin de veuf, afin de célibataire, afin de nani. Et logo Gabriel Bolembo ebisanga. Na sepela na garçon wana pona bagi wana banda la tango ti lelo azala ngo na loboko. Na betina logo 5 ans. Mais eza bagi ya mariage te. Ça tient pas. Non. O eza bapesaka mwana nga Jessica Love oyo yebi bebe kitoko yango ekoka na musapi ya papa tsango eza souvenir à mwana donc nga na bala te na bali te naza pe na fiancé te obeta ba porte te babetela yango porte te sokoza prenez tibiso ba oyo boyo mo ata musuma banta ya soupe libale bon tokoko kene tout comme tokoko kete bon et dépendre quand ndemo bala yango akokoza ata musuma ya moko akoza kuna afin de moment tabeza pembeni obeta ba porte ba ya ou bien comment te babeta ngai na obeta porte te parce que na yebi bible lobi mobali aotika ndako ba parents na ye donc ozo mosungi na ye akokende donc jour nga na koma après na moni ke ba moyen ezali na luki mwasi oyo na moni na obala na ke na famille na bango na sali tout tozwi départ tokei to so ko mobeta ba porte na otungisa milimo bato ebele. Voilà, tozo comme la souka émission la biso babi na lingami kolobango na portugais près sous la femme. Donc près sous la femme prix à célébrité. La célébrité a un prix. Prix à célébrité par nos amis. Stobito to taxer célébrité par fande. Afin de la célébrer. Célébrité wana donc na kokoloba prix nango. Kosomba célébrité za facilité mais yo za célèbre quand même. Célèbre bon excusez nga po bino bolingo benga bomba vedette mais ça fait partie mutu comme ma vedette donc ça dépend ya ba parcours prix à célébrité pas fan de koko zandeni bon prix à célébrité eza bon eza na prix te po basomba yango te okoza na mbongo mais batu balingaka yo te alors ngai na mbongo te mais naza populaire naza aimé partout dauta nango na Congo tant na komi awa na tamuke na yeko koma sous célèbre donc eza nini koyeba ko solola to batela biso caméra liboso au moins bato batala biso bandako ezala te ba ko tala figure na ngai afanda za bien non ba ko tala o na obimisa donc on a bimisa et ça là que bato belé ba sepena na nga lelo oyo yango na koma célèbre donc yango eza na prité balukaka ngo te eza te que non ozaka na opiaka lobi lobo komi na mbongo okomi okepanza mbongo partout par-ci po bayeba yo non oyebana te mbongo esila yo nde oyebana te. Ok, merci à Santos Dijira, chef d'entreprise à Lausanne, Babi Manuel Kela de Caire, riche homme prospère qui s'est nabasi. Vous avez tellement belé, mais na kokata bongo te po bambote faut que ndarabi que non tam sou beja pas bambota opesa. Toi que n'aime pas beja, atam sa rose na moi 2 ou 3 personnes opesa bango pembote. Ok, merci. Premièrement mbote na ngali boso eza et pas maman étoile Yolande wala singa musala wazo koba na wala singa musala mbote belé sikoza na pesi mbote na Nadège Bianchou. Moi ça plutôt bien chou ba onde ba soutana beja lelo moni beja lati moi ketsa bien moi bodia bien na tournage grâce à Nadège bien chou na kata Belgique moi ça plutôt bien chou et longo na MK Blanche Mbandila moi c'est kitoko ba mbote belé na pesi mbote na maman na Élysée Dilu na kata Belgique mbote mingi merci na ba soutien na bino nde ba soutenir nga na pesi mbote ana kata Luanda bien nga héritier voix maman konza congolaise beja yeyo merci na ba soutien na yo sanga bien babi yonde mtokangishi congolaise merci mingi héritier voix ma dans na pesi mbote na ba fan na ngatu o balinga beja beja yeyo na ndo sepesa bino kande na message ko sepesa bino na pesi mbote na liboto na mobimba famille Mbandila ba bizwe belé. Ok, voilà, Priscilla Ngoyi, moi la maman Babi, Bambote na quelqu'un, bah ça là moi bien. Ya merci Mbote le son en pesa la maman la ngai Yolande. Famille étoile dans la pesa Bambote ko to zatala ka yo. Maman la ngai. Ya mi balé na pesa Mbote na vie na nga
pati tikola kiliko mobala mulai mais on fait ça moté na meilleur ami nanga ami de souffrance bébé nanga Aminata Ilenda en Allemagne kama nanga na bosa na côté donc on peut se bambote tozala tomonana na yebi ke nzambe asunga tomonana na pesi mbote na bébé nanga Shalamama mama nanga Florence mama bota Princile Ngoyi moi ça mulai na pesi mbote toza ba gros bisous vraiment. Et voilà to ko makamuke ti to komi na suka émission na biso mais babi et afin de leader star bambote no pe pas moi bato ça bien. Merci beaucoup na muto apesi biso na place oyo. Dona Louise vraiment merci beaucoup. Na maman langa étoile na pesi mbote na bato nyonso ba participer na film ya Double Choc na ba oyo ba participer na film ya Fan des Stars malgré tout lobeli yango te à la prochaine fois to lobela Fan des Stars. Oui na pesi mbote na la